Bamelela tangawisi, basabula yo. Bakosabula na amour nini? Mpo basabula yo, faut mpe batala mpe moto yango mpe aza sebene, aza mpe motu moko boye, eh? Mwa sentiment moko boye mpo moto asabula yo. Kasi mibali nde baza na bango, nde baza na bakoma bango balembele kokasa te mosala, bacomportement misusu mpe ya basi ekomisa bato balembele. Mobali ngona mpe akóma na ye ka bongo, azokoka nde mpe kotema susu te, mpo bizala mwasi ekomisi elembele. Zala bizali malamu mpo mobali azalaka bopilikili munzutu bwa nzoto. Soki yeloba fidelo, soki bopiliki, soki nini, nayebi te soki nini. Soki oza na amour, tendresse eza bien, mobali azoraisonner, aza na kosekaseka journée mobimba, ake mosala na esengo, azongi na esengo, olambeli ye, alie, bozoseka, boza na bana mpe bazosepela. C'est ça bolingo Nzambe alingi yango wana. Bomona ata paradis, mais badivorce ya makasi na baéglise, boza na kaka yo vimbaneli mobali, okangisi ennemi na ndako. Yo kanisi ke nakokanga ennemi, aza bongo ndenge okangi ennemi, ye oyoka mpe na nzela. Diable akolinga bongo. Ntango oyokangisi ennemi, diable akotindela fille moko na nzela na ye. Oyokaka mobali no azokumba car boye, amoni fille moko boye, motema ebeti bu, akelinga fille wana, bapesani bamero, bake kolala na bahotel. Soki fille yango mpe aza na ndako, mobali no ake kolala ye na ndako na ye, mais yo oza kaka na ndako, ozomona ozokotisa diable. Mwasi, yo moko tika via binemi na couple. Soki olingi couple no ewumela, linga bozala na harmonie moko boye ya boyokani, ya kosengaka bapardon. Kosenganaka bapardon eza vraiment bien na couple. Mobali no asali mabe, oye mpe pardon, limbisanga, osala susu te. Mwasi asali mabe, limbisanga na osala susu te. C'est ça, yango ekolisaka bolingo mingi. Bomonaka 50 ans na amour, 60 ans na amour, ozoyeba te, yo bato bawumelaka boye mpona mobali akosentir yo na ndako, azosentir yo na ndako te. Mobali na ndako azosentir yo te. Yo baosentir yo kaka na Facebook danse, na Instagram danse, vrai chéri. Na ndako sali te, na ndako parfait eza te, na ndako bilamba malonga te. Mwasi yango kaka bongo. So ntango aomona bavrai chéri, bami na ye bavrai chéri, epesa petit mpenza anga faut vrai petit faire petit oma petit bien petit oma nazwi. Ozomona foti na yo, il faut amona mpe, amoni petit yango mpe, amoni mpe ya palais mpe danse. Ah, momi wana neti momi na ngai kitoko, makokana momi na ngai, esalaka esengo. Mwasi, mobali no azotala film oyo ya Facebook mpe alobi mpe ke momi yango neti momi na ngai, bagenre neti momi na ngai, momi na ngai balaka bapopo boye. Mais eza te, azotala ya Facebook, amonake yanga kutu boye, mawa kaka basali te. So diable soki akoti ya mobali na yo, mama, oyokaka alobi adekone, akimi yo, atiki yo, sali te, eleka te. Mbala mibale ya liboso soki erreur, deuxième tour faut ozwa mayele. Mais ya yo ekoma sixième tour, ozwa no kaka mayele te, okóma kaka mibala, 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 mibala yango. Basene mibali bazalaka bien, ya mabe mpe baza, mais yeba kogérer mobali, yeba koswana mobali. Mobali alingaka nini? Mpo bolingi mibali bame batanga so mobali faut boye, mobali ngai nalinga mobali boye makasi yango. Oya kozwa na comportement nini oyo oza nango mpo oya kosala otendresse vraiment, asepeli so pene, osentir mpenza ke, hein, na comportement nini? Comportement mwasi mpe kontaka mpo mobali asepelisa ye, hein? Kade sundidi 21e siècle, Comportement, papa Claude mosusu na kafufu, comportement. Yebisanga, mibali mosusu bolinga baza na basemasi, milimu mabe elata nzoto, bamilimu wana elingaka te basala bino tendresse ndenge eza wana mpenza. Oke osanti mpenza ke love moko boye ya kitoko na vie na yo, nzoto kutu ebese baya, okomaka olambeli efufu, alie, bolali, olambeli efufu, alie, bolali, ozosouffrir. Libala bongo te, ke bafongola miso. Eza na basi ebele na ndako ya libala, bazwa mibali basala bango tendresse esusu te. Mibali badeguta bango solo, baza sali te, baza aspect te, babenga yango nini, mwa faut mwa boye, mwa boye, mwaza libala balulako kaka na nzela mpo oza kitoko. Faut mwa ba kitoko kaka na ndako, kitoko na kitoko kaka. Mobali mwa otalo kitoko esilaka te, we zeta, mais yo komitika te, surtout soki ozwa kayu moko boye ya pasi, temps eza te, kayu fatiki, kayu fatiki. Soki omilali, omibambani, mobali aya kosabula yo moko, oza nano na force te. Yo mpe mwasi faut oza na force ti, yo mpe mwasi faut ozala mouvement mpo mobali mpe. Yo mouvement eza te, mobali azala basentiment ebele. Omoi ntango oza libala, bwakisa bwakisa na mwa basentiment ebele, bwakisa bwakisa bacamarade mabe, vanda linga kotala makambo moko boye oyo ezaki ya malamu, makambo bonzambe, bafilme mosusu ya mabe oyo ezaki basentiment mabe, otikitiki linga biloko moko boye ezomimona logique. Okowumela libala, mais soki oza mwasi ya libala, babétise, bavideo ya mitakala, basentiment ekoni, bamiziki ya mabe, yebake ofongola nzela divorce. Diable ntango akolata yo, mobali moko akokoso, oke coucher na ye, mobali no adécouvrir, libala akufi. Mobali mpe ka pareil, ntango oza mwasi ya ndako, bavideo ya mitakala, bamiziki ya mabe, babiloko mabe, kotalatala biloko mabe epesaka mobali sentiment ya vie lisusu. Oyo kodégoûter mwasi lobi wana, e oke se retrouve na basi ya libanda. Oyo Yves Maluki soza makambo eza comprendre mamu nalobi. Croix kaka ti croix kaka oyo babakaki ekulusu, Yesu omibwaki kaka système ya croix na mbeto. Ye aye kosabulo, aza na makasi te. Yo fo ozala makasi mwasi. Mobali ntango omona mwasi aza makasi, motivé ya tendresse, omona mobali asutubuki e petit onene alingi alekela na mofuma bwale, ye moko akontinue masolo. Mais yo soki osalika système ya croix Jésus Christ, système ya Jésus Christ, ozozela asala nini? Mama sosola ti bosabonner na page na ngai, bosabonner na page na ngai Masolo Vrai TV. Naza na mpona bino, naza na vraiment to bando solola, pesa baidée ya kobongisa nyonso mpo tozala bien na bandako na bavie, esala bien. Merci, tokutani mbala nsima.